Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Balobi botama congolais oyo kailingi bande konanga na communauté na biso makambo ezanga kate. Eh! Kandenge toti koyokawa bakabaka bakuna na prison bazo indisa. Ba big boy na prison kuna bazo indisa bandeko to lala to la mukape komi makambo reda. Bandeko makambo eza somo na lobaka nanga somo. Botama penza kongole bandeko nanga oyo kailingi. Elengi penza ya kobota makongole za la kitoko wapi. Eza la kagu o wapi bandeko nangayi. Eh, na minuto yo reda na poto. Bandeko, eza makambo moko ya somo. Siko na kominote na biso, na kongo na biso, kongo penza na biso. Justice eza la ka to, eza la kanangote. Bandeko. Salut, salut, cher Boutchou, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut surtout les amis des Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yatou royo na memelibino reda, bamboutou mboutou déjà na ba réseaux sociaux ndelikambo. Mboutou mboutou na ba réseaux sociaux bandeko nanga pas possible. Ba mboutou mboutou eza nango kili kili eza nango pe ebele. Ebele ya batou balobi ke non na minute yo reda aza na ye na poto. Bandeko makambo eza nde awa. Mais avant to kota na mwa makambo wana nyonso na osenga nanu na batu o nyonso tu, si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne abiso, chaîne moko ya kitoko, chaîne ya batoli pa possible, chaîne moko ya bana nzambe, je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, commentez et partagez. En tout cas, écoutez la biso. Oyo tolobaka na biso chaque jour. Tokos makasi. Bato suka nyonso tombo landaka émission na biso. Objectif ya chaîne na biso ezalaka nde. Partage. Deli kambo, biso tolela na biso, partage, partage pinza, yango tolela fort. Bande konanga bozwana nou bakiti, makambo yo, eza ya somo. Bakit na pezo yo, basala batapache pa possible na kin na biso. Ba boma ebele ya batu. Ti lelo ba fami ebele, bazanga ba papa. Ba fami ebele, bazana bana lisusu te. A cause ya batu oyo. Yango na osenga na bino bozwana no bakiti bo vanda. Botia mwa mai na bino pembeni, botia mwa jus na bino pembeni, botia mwa sucre na bino pembeni. En tout cas, na kote na biso malili nde likambo. Kote na biso malili ezo indisa. Yango mwa yana melati, ena mela jus na mela sucre ezate. Nga na zala kana ti pembeni. Naomi la kanangai. Eh, nazwa mwa kandenge za la kamwa chaleur na nzoto e salanga bien. Otherwise, bandeko, nako bela pamba. Bandeko, to tia mwa eloko wa kulia. Makambo bongo to liaka. Makambo penza ya bongo bandeko nanga e za la kabien to lia. Tia mwa eloko, soke zana kwanga, uzana mwa sardine na yo wana, tia ango pembeni ozo liaka. Kote mususu ozo landaka pe ya bino ya chaque jour. Na kombo surtout ya Étoiline Inès TV. Na system ka kanabiso oyo tokende laka chaque jour. Tokos makasi. Eh, zalaka bongo. La famille makambo ezande awa. Reda kidnapez ya munene. Na kotala eka boi na ilungu. Déjà confirmé que batu oyo na Eliana. Eliana soki omoni na elongi na ye mwana moko mosanto.
Mais ce que vous avez dit dans ma vidéo, c'est que TikTok. Bande konanga place nde bo comprendre que moi show ya za mo santo te aza moi si pe ya ba tapage pas possible batu oyo bande konanga balelisi ba famille ebele ebele ya ba famille elela na kombo na bango ebele ya ba famille de lokandenge na lobaki na ebandeli lelo bazanga ba tata lelo bazanga ba mama lelo bazanga lisusu na bana na bango te a cause ya batu oyo et à ma grande surprise eza que tolali tolamuti toyoki sango ke non sango ali boso ezalaki ke non reda na minute azan Afrique du Sud et du coup ba yeko yebisa biso ke reda aza deja na nini na poto bandeko Congo na biso ba rimere bandaka bongo R mosusu biso tondimela kango te tolobika aiza ba rimere eza nango lukuta mais après quelque temps nde tokoyeba tokoya koyoka ke c'est vrai moto wana deja siekenda poto ezalaka bon ebandaka bongo yango balobaka kaka keno il n'y a jamais eu de fumée sans feu donc ce qui bon moni milinga ezobima c'est que moto deja eza Kandenge ba rimer deza ba nungu nungu deja ekomi kotambola keno reda na minute eza na poto seke eza nde ba preparation na ye ya okende poto ebandaka bongo bandeko bakangaki Diego Diego abomaki patron na ye ake kokunda ye kana lupango ba ekokanga Diego Diego azaki kondane ya mort To vanda, pas même 2 ans. Ye wana, Diego azaki di banda. Tango ba okanga ba big boy, ba okanga ba kabaka, ba okanga ba oyu, bandoki oyu. Bandeku. Diego wana azaki di banda. Na Congo na biso ekomi ka bongo. Na Congo na biso bandeko nanga ekomi ka bongo. Yango ata bokomona ba big boy wana ba bimisi ba video ezaki somo et après bomona ka kimia ekokota. Pourquoi ba bimisi ba video wana? Parce que bazana besoin ko baba tinda bango na prison soki mosusu yango bango bazo boya. Balingi ba bimisa siko nyonso lokuta na lokuta. Wana ezaka system ba kimisa bango. Ezaka system stratégie moko ka ba kimisa bango. Tosi to comprendre que déjà makambo wana nyonso to bande konanga to lamuka na situation oyo to lamuka to yebike na minute oyo reda oyo azaka na prison na biso mais e obandaka bongo kandenge ba rimer ezo tambola ba nungu ezo tambola keno reda aza déjà na poto après quelque temps to koya ko mona ba koya ko confirmer biso que c'est vrai aza na poto bandeko to fungola miso en tout cas ngala sepe laki na ba idea batu mosusu balobaki keno gouvernement koti kotika bango mais population ezoze la bango libanda to mona tande ko na biso moko ya mwasi asala emission na TikTok alobi ke non na minute reda aza na Afrique du Sud mais to kenda yi penza ko luka ba information ka ndenge to kenda ka ko se renseigner aza na Afrique du Sud te Oto yebi baba eko confirmé biso ezaki azana na prison mais ba nungu nungu nde zo bimaka mingi ke non reda azokende poto bande konanga to fungula miso na situation ya ba kidnapper na ba kidnappeuse oyo eza situation moko ya ko négliger te batu oyo ba osala musala moko pa possible yango ti lelo bakanga bango mais batu ko kwalivaka batu bazakaka ko bomaka batu bazakaka bazo indisa na bango kaka donc ti na kati ya prison bazo opere kaka bo salaka bisala sala na bango bo salaka misala sala na bango bande ko en tout cas communauté na biso en tout cas to fongola miso surtout na situation oyo to fongola miso bande ko na ngai reda donc kala mingi te bo yo kaka keno reda ke na ye poto parce que tant baza wana baza na bambongo hein ata jour bakanga ki bango baza ki salité za ika ba stratégie hein batu o baza na bambongo talaka barin o babando teka talaka biloko babando yiba batu baza na bambongo pa possible batu oyo
bazana ba mbongo na bango. Donc ata voyage a poto bongo ba okendi na bango facilement. Facilement ba okendi. Surtout bana basi bongo. Wana ba pesa kana bango ka banzoto ba ko bimisa bango. Eh, eza pasi. Eza vraiment pasi na communauté na biso. Yango to mona kata na mboka mundele soki ba kangi mutu surtout ba situation ya bongo ba landela kango mingi. Balande la kango pas possible mais na communauté na biso bo mona kaka na ba jour ali boso wana ba procès bokanisi ke ba openza baza na bango condamné mais rien kala mingi te bo mona bango kandenge ya Eliane zalaki ka muke o Eliana Kofi bandeko o Eliana Kofi ko cheke te Eliana zaka na prison donc wana zaki ka ba stratégie. Et du coup, tu vois un jour, tu as dit que tu as dit que tu as dit que poto. To azaka na Angola pembe niawa. To na Congo Braza. Kande imba mususu ba mando loba. Fi moko vraiment komanta ki alobi ke no. Ye penza aza cousine ya Eliana. Alobi ke no. Denge za boye, to zo prepare Eliana a voyager a kende na ye poto. Mais, biso deja na Congo na biso to ye bi ke no. Eliana aza na ye na prison mais nzo kabango bazo préparer déjà Eliana akende na poto tala niveau ya communauté na biso bandeko tala niveau ya communauté na biso to yebite ba procès wana ezalaki pona nini yango kutu batu mosusu balobaki fallait batika bango kaka parce que oyo eza kosakana na batu ti na makanisi na bango bayebike finalement ebele ya batu bakozwa justice na baliwa o bakufa mais kota la bongo rien bango wana kala mingi to mona ka ba komi kokima surtout ba tuneti ba kaba wana na ba onani izaki kaba na big boy kala mingi te kaba wana ba kangi combien de fois ba kangi penza plusieurs fois muke ba kangi mais babi marakaka bafuta kabazala kana batu na bango o penza bafuta kabango o babimisa kabango yango bazala ka mukie ata bayebi ki ata siki to sali mabe ya ndenge ni ba kanga biso to kobima na biso do basi bayebi na bango je na bango bazaka bongo mukie bayebi ki no to kobima na biso to continue kaka to kobima na biso bazala ka bongo bande kunangai eza pasi na communauté na biso. Eza vraiment pas si na communauté na biso bandeko nanga surtout na ba situation ya bongo ba situation oyo yango foto la mukakaka to lala te ba o bazaya kolala na ba situation ya bongo na singi na bino bolamukakaka botika makambo kolala bandeko nanga batu oyo baza batu moko yango bando benga bango association des malfaiteurs. Somo association penza ko association na bana basi o sala pasi surtout pona basi ya ndenge boyi basi kitoko boyi eza basi moko bakota na banda kwa mabala babala bango bakomi pe kobota bakomi pe kobenga ba bango ba mama elinga keza la bien mais oyebika ke basi oyo bakidnapeuse ya somo bakidnapeuse moko ya suka penza. Yango bo mona ndaba video na bango oyo ba bandaki ko bina wa ba shoyo som ba Eliana bando bina surtout Eliana soki otali ye na ba TikTok na ye en tout cas bando lata biloko ka ya cher bilamba ka ya cher zo ka zo boma ka batu azo longola ka batu ba rein yango dans la vie bandeko ezalaka bien te ozo envier batu. Ce que mon atamu toza soki na nini azo kende soki wapi tikaye parce que oyebite source ya ba revenu na yete oyebite kwa via kabato ezala ka bien te imaginez entourage to ba voisin ya ba Eliana oyo na ba Reda babando mona bango ka kolata bango bakanisi ke ba fio baza ba fio boko ya classe hein. Basala kapi musala moko kitoko nzoka ba kidnappeuse totika kwa mvia ka surtout basi ebele bazala kana molimo wana kwa mvia ka pa possible
omona soki amoni moto alati elamba ngai pe elamba wana efoka kasi esagi ya kokende oyiba kokende na ye koyiba kapoke alata ye mpe bamona oyeba te place moto azwaki bambongo na ye to place moto asalaka oyebi na yo te alors kwamviaka motu te kwamviaka mpenza motu te basi oyo mibale omona bango basi moko kitoko babanda olata na bango bien me nzoka bakidnapeuse moko ya haut niveau tala lilo place basuki tala mpenza bandeko na nga bakana bango eza baka moko ya kolandela eza baka moko ya koneglige te eza mpenza baka moko tolandela landela yango na niveau moko pas possible ya kolandela mpenza toyeba ka ndenge tolandeli ya reda oyo aza nano na prison bien que banungunungu ezobima kino ake déjà poto c'est faux aza na ye nano na prison mais ezaka situation to sujet moko ya kolandela pourquoi parce que ebandaka bongo bomonaka na batamo moko ya kodisparaître na prison wana et puis tokoya koyoka kino asi akufa bango bakosa kaka akufaki abelaki akufaki abelaki yango akufaki ozalaka bongo to telema chers compatriotes de travailler ensemble surtout na situation oyo et au sunga mingi makasi na cousin oya Eliana yo pe muto makele lo ya ka penza na ba réseaux sociaux pour en sala makele lo Eliana za muibite aza muibite hein eh eza na ba preuve e belé o e bimaki ke Eliana aza kidnappée siko yo ko ya lo ba na ba réseaux sociaux ke non Eliana za kidnappée na ndenge ni somme la famille donc yango ya mutie kaka tolinga ki to informer bino bandeko nanga oyo zaka banungu nungu reda azana nu na prison azana ina na prison mais il faut kaka to la muka soki to lali situation oyo ekolia biso donc to la muka place yo so tambola zala vigilant ozala na poto ozala na kongo na biso donc miso na ezala ka gao otalaka qui réellement assis à Kimi mais na minute yo azana et nanu na prison donc baza na prison ya ma calande place baza pour les moments cher boucho cher abonné et cher connaissance tokomi na biso na souka souka penza ya partage na biso ya lelo kandenge zalaka yango na kolingana nuna pesa ba moi merci na ba abonné na biso nyonso ba abonné oyo penza bazwaka tana bango pona kolanda ba emission na biso ba abonné na biso oyo bazwaka tana bango pona ko commentaka surtout na ba emission na biso en tout cas que Dieu vous bénisse abondamment. Wana na lingi na pesa pe mwa bambote na nga kandenge zalaka na mwa kelke batu kaka na system moko kaka ya tokose makasi. Na pesi bambote na nga na ye moko Linda Bukulu mwasi Nzambe depi Senegal ezalaka bongo mwasi moko ya mateya ebele ebele. Na pesi bambote na nga na ye moko Madame Kiyong depi Turki na system kaka ya tokose makasi. Bambote na nga na ye moko Cécile Ntumba depi quelque part. Et pourquoi pas Louisa Niclette, moi si Nzambe, na pesi bambote na nga na ye moko Christine Longo Longo, na système moko ya Tokos Makasi. En tout cas la famille tokomi na biso na suka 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 ya makambo nyonso. Bye bye la famille et à la prochaine.